Oyo ezali ntango na koyoka sango malamu na seko epesami na banje misato. Mwanje na liboso alobi na mongongo makasi ete, Bobanga Nzambe mpe bopesa ye nkembo, mpo ete ntango na kosamba na ye eyei. Bosambela ye oyo asalaki likolo na se na mai monene na mitu na mai. Mwanje mosusu na mibale abilaki koloba ete, Ekwei, Babilone monene ekwei, oyo asili komelisa mabota nyonso vinyo na kongala na pite na ye. Mwanje na misato alobi na mongongo makasi ete soko moto moko akosambela nyama na ekeko na ye mpe akokamata elembo na elongi na ye soko na loboko na ye, ye mpe akomela vinyo na kongala na Nzambe oyo etiami bobele yango na mai te kati na kopo na nkele na ye, mpe akoyokisama mpasi na moto na sufulu na miso na banje basanto mpe na miso na mwana na mpate. Ok, mutu na liteya na biso oyo elandi tokolobela ezali molobeli na ntango na biso. Wana ezali na elilingi na likambo na bitando na mabanga na mosapi na Nzambe na nsima. Na bongo, Exode 31:18 elobi, wana esili ye kolobela Mose likolo na ngomba na Sinai, apesaki ye bitando mibale na litatoli, bitando na mabanga bikomami na mosapi na Nzambe. Na bongo Nzambe akomaki mibeko zomi na libanga, akomaki yango na mosapi na ye. Exode 32:16 elobi bitando yango bizalaki mosala na Nzambe, mpe likomi na Nzambe likatamaki na bitando. Na boye, Nzambe atikala kokoma bobele mbala misato na Biblia, mpe mbala nyonso oyo misato akomaki na mosapi na ye. Exode 32:16 elobi Nzambe akomaki mibeko zomi likolo na libanga na mosapi na ye. Yesu akomaki na zelo na mosapi na ye. Yambo ete Babilone ekweya, Nzambe akomaki lisusu na mosapi na ye na efelo. Likambo na kokamwa, Nzambe akomaki ye moko mbala misato, mpe mbala oyo nyonso misato ezalaki na mosapi na ye. Mpe na ntango Mose apasolaki bitando yango na nsima ye komona bana Yisraele na kati na kosumuka wana ye azalaki na ngomba, Deuteronome 10, 2 elobi, Ngai nakokoma na bitando maloba mazalaki na bitando liboso. Nzambe alobelaki ye asala lisusu bitando na mabanga mibale oyo obukaki mpe okotia yango na kati na sanduku. Na bongo, bitando na litatoli, oyo ezalaki na mibeko zomi ekomami na mosapi na Nzambe, etiamaki na kati na sanduku. Sikoyo, tolimbola liboso likambo oyo na lisumu. Na kotalela likambo oyo esengeli biso koyeba mokano na biso. Mpe ezali na mateya mingi na mokili, mpe tozali kozwa bobele Biblia lokola molakisi na biso. 1 Jean 3,4 Moto na moto oyo akosalaka masumu akosopaka mibeko. Masumu mazali bosopi na mibeko. Boye ezali polele, soki osopi mibeko na Nzambe, na bongo ozali mosali lisumu. Na bongo, boni soki nayibi, nazali kobuka mibeko na Nzambe? Iyo. Boni soki nazali kosala ata nini oyo ezali kobuka mibeko na Nzambe na kotalela ndimbola na Boyokani na Sika? Na solo nazali kosumuka. Wana ezali boyokani na sika. Bato balingaka koloba kasi mibeko ezalaki mpo na boyokani na kala. Kasi ndimbola ezali na boyokani na sika na kotalela lisumu. Soki totangi mokanda na boyebi mpo na koyeba nini ezali lisumu, ezali kokende mosika koleka kaka kobuka kaka kobuka te bizaleli na kobuka, kokatisa na kobebisa mobeko nyonso. Na bongo soki obuki, esengeli mobeko ezala. Romains 4:15 elobi nde esika mibeko ezali te, wana libunga ezali te. Ezali kitoko. Boni, Adam na Eve bazalaki na mibeko? Bazalaki solo na mibeko, soki te bakokaki kobuka te. Boni, bokanisi ete mibeko na Nzambe ekoki kobongwana? Ekomami na libanga. Boni, wana elobi likambo te? Ekomami na libanga. Moto akoki kobongola mibeko, kasi mibeko na Nzambe ekobongwanaka te. Na Afrique du Sud, esika wapi nauti, bazalaki na mibeko na mabe na mboka na biso. Mibeko na mabe. Mpe babongolaki yango. Na ntango na kala, ezalaki na mobeko moko ebiangami na nkombo na mobeko na ekobo. Mpe soki mobali mondele azalaki kotambola elongo na mwasi moindo to mwasi mondele na mobali moindo, wana ezalaki likambo monene, okokaki kokota na boloko. Lelo balongoli mobeko wana, likambo ezali te. Bomoni, bokoki to kolongola mobeko mpo na kosilisa likambo, to soki mobeko ezali kaka kosalemela, wana obuki mobeko, ozali mobuki, solo to lokuta? Solo, malamu. Na bongo, ata wapi, soki mobeko ezali te, kobuka mobeko ekozala te. Mpe Romains 6:23 elobi, lifuti na masumu ezali oyo tosili kolimbola na Biblia lokola kobuka mobeko. Na solo, tokoki kotanga lifuti na bobuki na mibeko na Nzambe ezali liwa. Na bongo, ezali likambo na ntina. Bato mosusu balobaka mibeko ezali te, bakoki kobatela mibeko te, kasi Biblia elakisi biso polele ete soki tobuki mibeko na Nzambe, na bongo lifuti na lisumu ezali liwa. Lisumu, lisumu ezali kokabola na Nzambe. Totanga yango. Esaïe 59:2. Kasi mabe na bino ezali masumu na bino, makaboli kati na bino mpe na Nzambe na bino. Likambo na ntina. Bato mosusu balingaka balola na ndimbola oyo. Nalingi kokangama na ndimbola oyo bobele Biblia elobi yango. Lisumu ezali bobuki na mibeko na Nzambe, mpe soki osumuki, wana ememi bokaboli. Na bongo tosilaki kokabwana na Nzambe likolo na masumu na biso. Kasi ezali na nzela moko mpo na kosilisa likambo, mpe nzela oyo ezali Klisto. Romains 6:23, Zambi masumu makofuta mbongo, mbongo yango bobele kufa, nde Nzambe akopesa likambo mpamba, likabo na ye bomoi ya na seko kati na Yesu Klisto, Nkolo na biso. Na solo, lolenge mibale, Adam na Eve basalaki lisumu, mpe lifuti na lisumu ezali liwa. Lolenge mibale, to balongoli mobeko lokola na Afrique du Sud, mobeko ezalaki mobeko mabe, na nsima balongolaki yango, mobeko ezali lisusu te. Mpe soki mobeko ezali te, na nsima bobuki mobeko ezali te. Boni, wana ezali na ndimbola? Na bongo soki tolongoli mobeko, wana esilisi likambo, mpe ozali na bonsomi. Mpe moto nyonso azalaki na boloko na kotalela mobeko na ekobo abimaki, wana obimi mpo mobeko ezali lisusu te, wana ozali lisusu na mbeba te, ozwi bonsomi. Boni, Klisto asalaki yango? Boni, atiaki mibeko pembeni, iyo to te? Te. Bomoni, mobeko elobi okokufa. Klisto akokaki koloba, oh, nasali mobeko oyo ezali makasi mpo na bino, bongo totia yango pembeni. Kasi Nzambe abongwanaka te. Kasi Nzambe abongwanaka te. Bongo sikoyo tozali na mokakatano. Mobeko elobi solo oko kufa. Kasi Klisto azwaki likambo wana na pete te. Soki ekokaki kozala ye kolongola mibeko, boni ekokaki kozala na motuya mpo na ye kofuta nyongo na mibeko, iyo to te? Te. Na ndenge mosusu, koya na Klisto mpo na kokufa elingi koloba afutaki nyongo. Solo to lokuta? Mibeko ezali kaka na esalelo, iyo to te? Iyo. Bato mosusu balingaka koloba ekulusu elongolaka mibeko. Nalingi koyebisa bino ete ekulusu ezali litatoli, ezali kolakisa ete mibeko ezali kaka na mosala. Ekulusu ezali efandelo na kozalisama na mibeko, mpe mpo soki Ekokaki kozala pepele ete mibeko elongolama, na bongo Klisto akokaki kokufa te. Boni, yango eyokani? Ok. Nakotia mpe likunia. Boni, boyebi lisusu makomi oyo, kati na yo mpe mwasi, kati na libota na yo mpe libota na ye, na, ye mpe akotuta mutu na yo mpe okoswa litindi na ye. Genèse 3:15, Likunia ekozala kati na diabolo na Klisto. Mpo ezali na nzela na ngolu nde bobikisami, na nzela na kondima, mpe wana euti na bino te, ezali likabo na Nzambe, ezali na misala te, mpo ete moto amikumisa te. Boni, oyo ezali kotungisa to te? Ezali kotungisa te. Boni, nakoki kolo, nakoki kobikisama na kobatelaka mibeko te? Nabikisami mpo na ngolu. Klisto afutaki nyongo mpo na ngai, mpe akufaki mpo na ngai, mpe na ngolu nabikisami. Soki nandimi likabo na lobiko, nabikisami na ngolu. Mibeko ekoki kobikisa ngai te. Mibeko ekomamaki kaka. Mibeko ezali nzela mpo na lobiko na ngai te. Mibeko ezali wana kaka mpo, kaka mpo na koyebisa ngai oyo ezali malamu to mabe. Boni, eyokani malamu? Masumu makozala lisusu na bokonzi likolo na bino te, mpo ete bozali na se na mibeko te, kasi na se na ngolu. Boye nini? Tos, tosala masumu mpo ete tozali na se na mibeko te, kasi na se na ngolu? Polo azali koloba nini? Soki ata moke te. Na ndenge mosusu, oyo azali koloba awa ezali ngolu ezali kobikisa ngai mpe Misala ekoki kobikisa ngai te, kasi nakoki kokangama na masumu te. Kobuka mibeko ekoki kozala na bomoi na ngai te. Soki ngolu ezali kobikisa ngai, na bongo nini? Boni, esengeli nasumuka, iyo to te? Soki moke te. Ngo, soki moke te. Ngolu ezali kotombola mibeko. Nazali kotala na ekulusu mpe nalobi, Wa, Nkolo, mpo na nini esengelaki yo konyokwama mpe kokufela ngai? Mpe Nkolo alobi, Mpo ete ozali mobuki na mibeko, mpe mibeko ezali kosenga ete okufa, na bongo nafuti ntalo mpo na yo, mpe bosembo emonisami. Bosembo emonisami. Botika ngai napesa bino ndakisa. Soki ozali na mwana moke na yo na mwasi, o, ozali na mwana moke na mwasi, mpe moto moko akomi abebisi ye, abeti ye, azokisi ye, afini ye, mpe atiki ye na kokufa. Wow! Mpe ozokisami, obebisami. Na nsima oke na esambiselo. Mpe mosambiselo alobi, mosambisi alobi, ezali malamu kosala boye te, nasengi yo ndima ete okosala yango lisusu te. Mpe esili okei, okoyoka ndenge nini? Okozala na nkanda solo to te? Mpo ezangi nini? Ezangi bosembo, ezangi mpenza bosembo. Nzambe atondi na bosembo, Nzambe atondi mpe na mawa. Ezali mpasi kozala na nyonso mbala moko. Nzambe amemaki ye moko nyongo mpe afutaki ntalo mpe akufaki. Boni, azali mpe na mposa na liwa na yo? Ezali motuna ezali na motambo mpo na bino. Na solo, azali na mposa na liwa na yo. Lolenge nini na liwa na yo azali na yango na mposa? Alingi liwa na moto na kala na masumu. Na ndenge mosusu, moto na yo na kala esengeli akufa mpe moto na sika asekwa na liwa na kati na Klisto na nzela na nguya mpe na lisekwa na ye. Mpe moto na sika abongwani, azali moto abongwana. Mpe na kati na Klisto tokoki lisusu kolanda nzela oyo. Tokoki kolanda nzela oyo, mpe Klisto azali kopesa biso nguya na kosala oyo ezali malamu. Wow! Tozali na libaku na mibale. Tozali na libaku na mibale. Soki mobomi oyo azwaki etumbu na liwa mpe abongwanaki solo, mpe soki ezali na moto oyo alingi kozwa esika na ye, na bongo azali na libaku na mibale. Boni, akobima lisusu mpo na kokende koboma, to akoloba ntango mosusu, Wao, nazali na libaku na mibale, nakosalaka nyonso mpo natambola malamu, natambola na alima ata moke te. Ngolu ekoki. kolongola botosi na mibeko te, mpo ete moto moko te akolongwa liboso na ye mpo na misala na mibeko. Tozali kobikisama te mpo na misala na biso, ntina ete bobele na nzela na mibeko nde nini bakososola masumu. Romain 3 19 20. Na bongo mibeko ekoki kobikisa ngai te, bobele Yesu nde akobikisa ngai. Kasi mibeko ekolobela ngai oyo ezali malamu na oyo ezali na mabe. Na solo, soki nayebi oyo ezali malamu mpe nazali kosala yango te, nakomi o, na, makomi oyo ezali nini mpo na ngai? Lisumu. Na bongo nini mpo na ngai lisumu? Oke, mibeko ezali kolobela ngai oyo ezali lisumu. Romain 3:31. Na bongo tozali kobebisa mibeko mpo na kondima. Soki mo, azali koloba nini? Soki moke te, kasi tozali kolendisa mibeko. Boyebi, ezali kokamwa ndenge bazali kolongola makanisi na likambo oyo, mpo ebele bazali kondima ete tozali na se na ngolu mpe na yango kobatela mibeko ezali likambo na Bayuda te. Te, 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 te. Biblia ezali kolakisa biso ete tozali na nse na ngolu mpe misala na biso ekoki kobikisa biso te. Tokoki kosala bolamu lolenge ndenge nini, kasi soki tondimi likabo na lobiko na Klisto te, ezali na ntina te, mpo ete bobele kati na Yesu Klisto nde tozali na lobiko. Kasi mibeko ezali kolakisa oyo ezali malamu na oyo ezali mabe, mpe na ntango nazali na boyokani na Klisto, nakobatelaka mibeko na ye. Yesu alobi, Soki bolingi ngai, bokotosaka malako na ngai. Romains 7:12. Boye mibeko ezali sembo, lilako mpe ezali sembo mpe na boyengebene mpe malamu. Romains 7:12. Biblia ezali kolakisa biso polele ete ekulusu ezali kokweisa mibeko te, ezali kokokisa mibeko. Ezali kotelemisa bokonzi na mibeko, mpo soki ekokaki kozala malamu kotia mibeko pembeni, na bongo Klisto akokaki kokufa te. Na bongo sasaipi bango kati na Klisto Yesu bakokitisama te, awa biso kotambola na bizaleli na nzoto te, kasi na bizaleli na molimo. Romains 8, 1 a 4. Molimo oyo boni alingi masumu te? Molimo alingi masumu te. Na bongo soki ozali kati na Klisto, okoloba, Nkolo, nalingi kosala mposa na yo, lakisa ngai malamu na mabe, mpe tambola na kati, tambola na kati. Masumu ebuki boyokani. Ye, e, Yawe Nzambe asalaki kasaka uh, na poso na nyama mpo na Adama na, na mwasi na ye mpe alatisaki bango. Genese 3:21. Awa babungisaki elamba na bango na bosembo mpe na ngolu na ye, Nzambe alobaki, nakolatisa yo bino lisusu, mpe apesi bango elaka na Masiya mpe azipi bango na bosembo na ye. Elembo na liboso na liwa ezalaki nyama akufaki. Solo to lokuta? Iyo, nyama moko akufaki mpe ekomaki elembo na Klisto oyo alingaki koya kokufela biso. Totala na mibeko mosusu oyo bazalaki kobianga mibeko na mbeka. Ezali kolakisa bafeti nyonso, mibeko nyonso mpe makomi nyonso oyo bana na Israele basengelaki kobatela. Boni, bokanisa lisusu mibeko zomi ekomami? Tosili kotanga yango na mosapi na Nzambe. Ekomami na bitando na mabanga mpe esengelaki ezala wapi? Na kati na sanduku. Mibeko na mbeka ekomami na Mose mpe etiamaki pembeni na sanduku. Totanga yango na bokebi. Deuteronome 31. Wana esilaki Mose kokoma maloba na mibeko oyo, nani azali kokoma sikoyo awa? Na Moze, Moi, Mose na mo mokanda ezali bitando na mabanga te. Alakelaki Balewi baoyo bakumbaki sanduku na kondimana na Yawe ete, Bokamata nini? Mokanda oyo na mibeko, mpe botia yango na pembeni na sanduku na boyokani na Nzambe, Nzambe na bino, ete ezala wana lokola motatoli na ntina na yo. Bokanisa oyo, bokoma yango. Pak! Ezali malamu kokoma liloba na Nzambe. Nini esengeli kozala wana? Mokanda na mibeko. Mpe ezali lokola nini na ntina na biso? Motatoli na ntino na ntina na biso, motatoli na ntina na biso. Mibeko oyo ezali kolobela biso likambo moko na ntina na biso, solo to lokuta? Ezali kolobela na ntina na biso. Bozali basumuki. Mibeko, mibeko zomi. Ezali kolakisa biso oyo lisumu ezali. Mibeko oyo ezali kolakisa biso lolenge na biso mpe ezali komema biso na eyano. Ezali komema biso na eyano. Ezali na mibeko mibale ekeseni. Oyo na liboso, bitando na mabanga etiami na kati na sanduku ekomami na mosapi na Nzambe, mpe misusu ekomami na mokanda, mokanda na mibeko etiami pembeni na sanduku. Na bongo, mibeko na bonsomi na Biblia, mibeko zomi na Jacques ebiangami mibeko na bokonzi. Ebiangami mibeko na bonsomi, mibeko na bowumbu te, mibeko na bonsomi. Nalingi koloba likambo moko. Soki bato nyonso na mokili oyo bazalaki kobatela mibeko zomi, tokokaki kozala solo na bonsomi. Boni, boyebaki yango? Mpo ete okokaki kobima, kokota na motuka na yo, mposa te na kokangela bikuke, okokaki kutu kofongola moteur te, kaka kobenda, kobenda yango mpe kokende. Tokokaki kozala na mposa na fongola te, okokaki kobangela butu te, to kotala na loboko na mwasi to ya mobali te, moto te akokaki koya kobeta yo na motu. Tokokaki kozala na bonsomi soki bato nyonso bazalaki kobatela mibeko. Solo to lokuta? Na solo. Exode 31 elobi ekomami na mosapi na Nzambe na libanga. Deuteronome elobi etiamaki na sanduku. 1 Jean 3 4 8 Romains 4 ezalaki liboso na masumu. Boni, alobi te ete mpo esika ezangi mibeko bongo bobuki ezali te, mpe Adam na Eve babukaki na bongo mibeko ezalaki? Solo to lokuta? Malamu. Romain elobi ete ntina na yango ezali na kolakisa oyo lisumu ezali. Na nzela na mibeko nde boyebi nde masumu ezali. Deuteronome 5:22 mpe Psaume 19:7 mpe Romains 7 na ebele mosusu ezali mobimba, ezali malamu koleka, ezali sembo, ezali boyengebeni, ezali malamu. Yango elobi na ntina na mibeko na Nzambe. Mpe Psaume 111, 7, 8 elobi ekotelema seko na seko. Totala na mibeko na mbeka. Ebiangami mibeko na malako. Ephésiens 2:15, Hébreux 9:10. Ekomamaki na Mose mpe etiamaki na mokanda na mibeko, Deuteronome 31. Tosili kotanga yango. Etiamaki pembeni na sanduku, na kati na sanduku te, Deuteronome 31, 24, 26. Mpe epesamaki na nsima na lisumu, na nsima na lisumu, Galate 3, 19. Mibeko ebakisamaki mpo na bobuki na mibeko. Na bongo, kobuka mibeko ezali kosenga mibeko ezala. Na bongo, mibeko mosusu ebakisamaki mpo na bobuki mibeko. Na bongo, tozali na mibeko mibale, moko ezali mibeko na mbeka, mosusu ezali mibeko na bonsomi. Ntina na yango ezalaki komonisa nkisi mpo na masumu, Levitike 6, 1, 6, 7, Jean 7, 29 mpe Matthieu 27, 51, ezali mpo na ngonga mpe ekolongwa. Sikoyo, esengeli biso koyeba malamu oyo nini tokosala. Esengeli biso koyeba bangambo mibale na lisolo mpo ete na Biblia bazali kolobela mibeko. Mpe esengeli bino koyeba soki ezali mibeko na bonsomi to oyo na mbeka, na kotalela ndenge ezalaki kosalama. Bokoki mpe kotungisama soki mpenza boyebi ndimbola te. Esengeli boyeba yango malamu. Ekokani nde na wana. Wana ezalaki na mibeko na bonsomi ezalaki na kati mpe likolo ezalaki na ebonga na mawa na wolo oyo bazalaki kobenga yango ende na, na ngolu. Ah, makambo kitoko! Tokozongela yango kala mingi te. Mpe mokanda na mibeko ekomami na Mose, na mibeko nyonso na mbeka etiami na kati. Sikoyo Ezali na sango malamu minei ekomami na Biblia, sango malamu na Matthieu, Marc, Luc na Jean. Mpe bato bazali koloba, oh, mpo na nini bango nyonso bazali kozongela kaka makambo moko? Ntina ezali nini? Malamu, ezali na ntina mingi mpo moko na moko azali na bokeseni moke. Matthieu alobeli Klisto mokonzi, Marc alobeli Klisto mowumbu, Luc alobeli Klisto moto, mpe Jean alobeli Klisto Nzambe. Wana bozali na biteni nyonso na bonzambe. Sikoyo totala na mikanda mitano na Mose. Totala nanu na mikanda oyo. Genèse ezali mokanda na ebandeli, kokweisama mpe elaka na lisiko. Na bongo Klisto azali na kati. Exode, Klisto ema na biso, mpe tokolobela yango. Wow, kitoko! Levitike, Klisto mbeka na biso, Mwana na mpate na Nzambe oyo azali kolongola masumu na mokili. Mwana na mpate azali kolakisa nani? Azali kolakisa Klisto. Na bongo Levitike ezali Klisto mbeka na biso. Nombre, Klisto molakisi na biso. Mpe Deuteronome, Klisto lifuti na biso. Na bongo, mikanda mitano na yambo na Biblia ezali kopesa biso mabongisi na lobiko na mokuse. Ezali kolobela biso na ntina na mibeko, mpe mibeko na mbeka ezali kolobela biso na ntina na nkisi na masumu, mpe lolenge nini nkisi ezali na kati na moto moko, mpe moto wana ezali Klisto. Totala noki tokoki, soki tokoki komona yango. Genèse 26:5 Makomi kitoko. Mpo ete Abraham atosaki maloba na ngai mpe abilaki kolaka na ngai mpe toli na ngai mpe mibeko na ngai mpo na monoko, mpe na monoko na ngai. Elo ezali na bato oyo balobaka mibeko ezalaki mpo na Bayuda mpe epesamaki na Sinai na bitando na mabanga. Solo to lokuta? Mibeko na toli nini Abraham atosaki ezalaki liboso na Bayuda? Na kotala boye atosaki mibeko na Nzambe. Na bongo mibeko ezalaki wana, ezalaki wuta ebandeli, kasi lokola bato babosanaka mingi, apesalaki yango na bitando na mabanga mpo na bakitani. Yesu alobi, Nabatelaki mibeko na Tata na ngai, mpe nazali na kati na bolingo na ye. Yesu apesaki ndakisa, atosaki mibeko. Yesu alobi, Bokanisa te ete nayei kokangola makambo na mibeko. Azali kolobela mikanda mitano na yambo na Biblia, ezali oyo mikanda mitano na Mose ezali kolobela, ezali kolobela mibeko zomi mpe basakoli. Makambo oyo nyonso elobami na basakoli. Nayei kokangola yango te, kasi kokokisa yango. Mpo ete nalobi na bino solo mpenza ete kino likolo mpe se ikolongwa, i moko te na te, to songe na elembo moko ekolongwa na mibeko te, bobele ete makambo nyonso mabonga. Matthieu 5, 17, 18. Bomoni, Yesu ayaki te mpo na kokangola eloko moko, ayaki mpo na kokokisa. Azali bokokisami na mibeko na mbeka. Azali eyano na masumu. Mpe ayaki mpo ete mibeko oyo zomi epesaki biso etumbu na liwa. Ayaki kosikola biso mpo na kosikola biso mpo na kofuta nyongo wana kuna na ekulusu. Bosembo na ngolu eyambanaki. Wow! Alobaki, Ezali pete, Yesu nde azali koloba, kokweya na nsonge na liletele moko te na mobeko eleki kolimwa na likolo mpe na nse na makasi. Luc 16:17. Bomoni, mibeko ezali na esika na yango, iyo to te? Iyo, ezali nde bongo. 1 Jean 5:3 Mpo ete bolingo na Nzambe Ezali boye ete tokokisa malako na ye, malako na ye mpe mazali na bozito te. Bato mosusu balobaka, Nakoki kobatela mibeko na Nzambe te, ezali mpasi. Ezali mpasi. Nakutanaki na bateyi mosusu. Bateyi bayebisaki ngai bongo, bateyi bayebisi ngai ete ezali mpasi kobatela mibeko na Nzambe, tokoki kobatela mibeko te mpo mibeko esili kokangolama. Wana nalobi, e moteyi, kabela ngai mwasi na yo, nabima na ye na pokwa oyo. Ye alobi, olingi nini? Naloba, nalobi na ye, ezali te na mobeko oyo elobi kosala ekobo te. Mpe alobi na ngai, te, nalingaki koloba bongo te. Wana ngai nalobi na ye, malamu, bongo olingaki koloba nini? E, boni, ezali malamu na ye akokota na ndako na mwana na yo na mwasi wana, ezali malamu? Alobaki na ngai, te, nalingaki koloba yango na lolenge wana te, na bongo koboma te. Wana tokoki koleka na lombango, balingi yango nyonso, balingi yango, yango te. Boni, wana ezali likambo mosusu te, to bazali wana to bazali te. Nkolo alobi ete mibeko na ye ezali bozito te. Mpe esili ye kobongisama kwa akomaki eutelo na lobiko na seko na na seko na na banani bango nyonso batosaka ye. Hebreu 5:9 Botosi, soki ozali na sango malamu ezali boto, ezangi botosi, ozali na ndambo na sango malamu etelemi na lokolo moko ekoningana mpe ekokweya. Totala na likambo moko oyo ekosepelisa bino, mibeko na kati na boyokani na sika. Matthieu 4:10 to Apocalypse 19:10 eko okokumbamela Nkolo Nzambe na yo mpe okosalela bobele ye. Botala bino moko, ezali wana na boyokani na sika. Natangi boyokani na kala te. 1 Jean 5:29, Acte 17:29, bana bobelema na bikeko te, ezali mobeko na mibale. 1 Timothee 6:1, ete nkombo na Nzambe mpe mateya etiolama te. Soki botali na Marc 2:27-28, Hebreu 4, sabata esalami mpo na bato, bato basalami mpo na sabata te, bongo mwana na moto azali nkolo na sabata lokola. Awa okumisa tata na yo mpe mama na yo, Matthieu 19 19, Ephésiens 6 1 à 3, oboma moto te, Romains 13 9, Jacques 2 11, osala ekobo te, Matthieu 19 18, oyiba te, Romains 13 9, Ephésiens 4 20, otatola na lokuta te, Romains 13 9, olula te, Romains 7 7. Boni tozali kokuta mibeko wana? Iyo to te? Na boyokani na sika, iyo to te? Iyo. Eyokani malamu? Iyo, eyokani. Bosimba na mibeko na Nzambe te. Ezalaki na ntina ete Nzambe akufa mpo ete mibeko ezali ezala kosala kaka. Galate 3:19. Bongo mibeko ezali mpo na nini? Ebakisami mpo na mabunga kino libota, libota bakokoma na elaka esili kolakama. Nani azalaki mokitani? Tosili kolobela yango, Yesu. Mpe ezalaki na mibeko oyo ebakisamaki mpo na mabunga. Bokanisa, bandeko basi mpe mibali, bokanisa. Esengeli mibeko ezala mpo mabunga ezala na solo te. Totala nanu lolenge mosusu, toloba ezalaki na mibeko oyo ebakisamaki mpo mibeko mosusu ebukamaki. Boni, ezali solo? Malamu. Mibeko nini ebukamaki? Mibeko zomi. Mibeko nini ebakisamaki mpo na mabunga? Mibeko na mbeka. Aha! Aha! Na bongo eyano na likambo ebakisamaki mpo na likambo oyo ebimi ebimaki na bobuki na mibeko ezali polele boye. Tozali na yango longwa ebandeli. Moto oyo tomoni bazalaki kobianga ye Kain alobaki, nakotosa te, nakomema mosala na maboko na ngai. Ezali na bato ebele balobaka ndenge moko, boyebi yango? Kokamwa. Mpe Abel alobaki, Nkolo alobi, mema mwana na mpate, mpo mwana na mpate alakisi Masiya oyo azalaki koya, oyo akokufa mpo na ngai. Mpe asopaki makila na ye, mpe nandimeli nguya na makila na mwana na mpate. Boni, abikisamaki mpo na ngolu to mpo na misala? Na bongo, ngolu ezalaki na boyokani na kala, iyo to te? Lolenge nini ozalaki kobikisama na boyokani na kala, na kotosa mibeko to na ngolu? Malamu, boni, eloko moko ebongwani te? Nazali Yawe, nabongwanaka te. Elobi Nkolo, nazali Yawe, nabongwanaka te. Totala na milulu oyo ezalaki kosalema. Wana ezali ema oyo esengaki kotongama na lolenge epesamaki. Ezalaki na efelo na lino na mpembe na nzingazinga. Ezalaki na ekoteli bazalaki kobenga ekuke. Na kati ezalaki na etumbelo na mbeka. Kuna mosika na kati ezalaki na esokweli. Soki bokoti na eteni na liboso, ema na liboso ezalaki na nini? Etieli na minda. Na esika mosusu kuna ezalaki na mesa na nkwanga etandamaki na kati kati ezalaki na etumbelo na, mana, na malasi na eteni na mibale na nsima na oyo ezalaki na mibeko zomi na kati na sanduku ezipami na basheribe. Yango wana totala nanu pembeni malamu. Exode 25 8 Tika ete basalela ngai esika mosantu ete nafanda kati na bango. Ezalaki elembo na Klisto kati na bato na ye. Nzambe alobaki na Mose ntango alingaki kotonga hema, Tala malamu, elobaki ye, mpo ete osala nyonso na kolandela elakiseli oyo epesameli yo na ngomba. Nyonso na kolandela elakiseli. Eloko moko te, kolongola ata moke te, kolongola te. Ebongi ezala kaka wana. Nzambe atalisaki ye nyonso mpe ayebisaki ye lolenge esengaki ye kotonga yango, ata na makambo nyonso mike mpe lolenge nyonso na ntina, kasi bato bazwaka ntango na kotanga yango te. Oyo ezalaki boyokani na kala. Kasi boyokani na kala na maye oyo nyonso elekaki ekomamaki mpo na kozongisa biso na nzela, elobi Paul. Na bongo esengeli totala yango malamu. Bifandelo oyo nyonso, Nkolo alobi, oyo ezali elakiseli na ema, tempelo na lola, mpe alobi, nakosala efandelo na ndako na ngai mpo na baoyo bakolonga. Na solo, efandelo esalemi mpo na basombami. Ezali na ntina komona ete esengaki mbongo mpo na kotonga, mpe moto nyonso asengelaki kofuta ntalo na lisiko. Mpe ezalaki ndenge moko mpo na bazwi mpe mpo na babola. Ezalaki, soki nabosani te, moko na minei na shekele na palata, mpe moto nyonso asengelaki kofuta. Yesu. Atindaki bayekoli na ye mpo na koluka mbongo na lisiko na monoko na mbisi. Boni, bokanisi yango? Mbongo ezalaki kokokoka te mpo na kofutela bato mibale. Yesu azali kutu pene mpo na kofutela yo ntalo na lisiko. Ezalaki elembo, bozwi, mpe e esengo bato nyonso bakabola, bafuta, batika eloko moko. Kuna ezalaki ekuke mosusu na kobimela, ekuke moko, mpe ekuke yango ezalaki na ezipelo likolo na yango oyo ezalaki na langi minei. Ezalaki na motane mwindu, motane, mpili mpe na mpembe. Ezalaki na nsinga na wolo kitoko. Motane mwindo ezali langi na bokonzi, motane ezali langi na mbeka, mpili ezali langi na botosi, Mpembe ezali langi na bule, na bosembo. Yango nyonso ezali lolenge na Klisto. Na bongo, soki olingi kozwa motane mwindo, okosangisa motane na peli. Na solo, mbeka na botosi ezali kosala bokonzi. Wow, ezali kitoko! Yesu alobi, Nazali ekuke. Moto te akoya epai na Tata na kozanga kolekela epai na ngai. Mpe soki bokolekela na ekuke oyo te, alobi, bokozala elongo na ngai te. Na solo, Yesu azali ekuke. Ekuke oyo ezalaki kaka moko, mpe ezali na mosusu kuna, oyo ezalaki kobiangama ekuke. Ekuke mosusu esalamaki na biloko ndenge moko. Ezalaki na mosusu na kati esalamaki kaka na biloko moko na balangi moko. Yesu alakisami lokola ekuke, ebimelo, elamba kati kati na eteni na liboso na oyo na mibale. Mpe soki bokoti awa, eloko na liboso bokokuta ezalaki etumbelo na mbeka. Eloko nini ezalaki koleka kuna? Mbeka. Mbeka ezali kolakisa nani? Ezalaki kolakisa Klisto. Lino na mpembe oyo ezingi yango ezali bosembo na Klisto. Soki bokoteli na ekuke, na ndenge mosusu bondimi lobiko na nzela na Klisto Yezu. Bokoteli na ekuke, bozipami na bosembo na Klisto. Kitoko ebyangami kolongisama. Otelemi liboso na etumbelo na mbeka, mpe liboso na yo ezali na mwana na mpate. Mpe ozali motatoli na mbeka na mwana na Nzambe na elilingi oyo azali kolongola masumu na yo. Hebreu 9:24 elobi, zambi Klisto asili koyingela na esika na bule etongami na maboko te, Yango elilingi na oyo na solo, kasi ayingeli kati na likolo mpenza sasaipi azali komonana liboso na Nzambe mpo na biso. Na bongo ema na mabele ezalaki elilingi na ema na lola, wapi Klisto azali nganga monene. Hebreu 9:8 elobi na makambo yango Molimo Mosantu azali komonisa ete nzela ezipwi kino esika na bule te naino ema na liboso ezali kotelema. Mosala na Klisto na ema na lola ekokaki kobanda kaka soki oyo na mabele esilaki. Boni, toyebi yango ndenge nini? Mpo na ema na mabele, nganga monene apesema, apesamaki ndingisa te na kokota na eteni na liboso yambo ete mbeka esalama. Ezalaki na mwana na mpate, ezalaki na ntaba na kokotisa na mosala. Mwana na mpate alakisi Klisto na ebandeli na mosala na ye, ntaba mobali ezali kolakisa na suka na mosala na ye. Mpe soki ntaba mobali na kokotisa na mosala azalaki kopesama mbeka, nganga monene azalaki kopesama ndingisa na kokota na esika na bule. Biblia elobeli biso ete Klisto akotaki te na makila na mpate to na ntaba, kasi na makila na ye moko na ntalo. Oyo ezali kondimisa biso Masiya oyo azali koya. Elembo kitoko! Bazali kosalela elakiseli mpe elilingi na yango likolo mpo ete wana Mose alingaki kotelemisa hema, ezalaki elilingi na oyo na likolo. Hebreu 8:5. Ema etiamaki na kati na bato na kolakisa mosala na Yesu Klisto. Boni, bozali kokanisa te ete ezali na ntina kososola mosala na Klisto iyo to te? Nakanisi ezali malamu. Yesu kati na bato na ye, Jean 1,14. Toyekola mosala, mpo soki tososoli yango, tokoki kososola lokuta oyo nyonso ezali kopanzama na mokili. Bato ebele bazali kosukisa nsango malamu kaka ntango bakoteli na ekuke. Clubs bakomi wana bazali na kati. Nazali, nazipami na bosembo na Klisto, bomoi ezali kaka ndenge ezalaki na ebandeli, eloko moko ebongwani te. Te, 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 te. Ezali na makambo ebele na mosala, esengeli kotelema liboso na ema. Totala lisusu na maye makoya. Okoti, ezalaki na etumbelo na mbeka, na nsima esokweli, mpe na nsima okoti na eteni na liboso kuna na eteni na liboso na esika moko ezalaki etielo na minda mpe etumbelo na malasi kuna ezalaki mpe na mesa na mapa etandami mpe etielo na minda minda nsambo na kati kuna ezalaki na sanduku na boyokani Lopango, lopango na libanda elakisi mabele, ekuke, ekuke, elamba na kati elakisi biteni misato na mosala na Klisto. Biteni misato, moko te. Ezalaki na makonzi mpo na elamba, bizipelo minei, langi minei, biloko na solo minei na mapa etandami minei ezali motuya na mabela nord, est, sud na ouest. Mabele mobimba ezipami na lisiko. Mabaya 46 mpe makonzi 60, ebele na 144, basoke esalamaki na mbongo lokola nasili koloba, esalamaki na mbongo na lisiko, mpo ete moto akoki kotia moboko mosusu te bobele yango esili kotongama, yango Yesu Klisto. 1 Corinthiens 3:11. Azali moboko na likonzi nyonso. Nzete mitano ezalaki kotelemisa etonga mobimba. Biloko mitano ezali kosimba nzoto na bomoko na molimo. Biteni ezali nzoto moko, molimo moko, Nkolo moko, kondima moko, libatisi moko, Nzambe moko mpe Tata na banso. Biteni mitano oyo etelemisi ema mobimba. Tokoma na mbeka sikoyo. Bazalaki komema mwana na mpate, mpe mosumuki azalaki kotelema liboso na mwana na mpate. Boni, azalaki kosala nini? Azalaki kotia maboko na ye na mutu na mwana na mpate. Mpe bazalaki koboma mwana na mpate, azalaki kolongola mafuta na ye mpe kotumba yango. Mafuta ezali elembo na masumu, kotumba ma, mafuta elakisi kosilisama na masumu. Levitique 3:3, Psaume 37:20. Mafuta oyo ezalaki na kati na nyama na nzingazinga na biteni na ye ekomi elembo na masumu oyo etumbami na kati na Klisto. Elembo kitoko. Bazalaki kokangisa mwana na mpate na maseke na etumbelo. Mwana na mpate Klisto akangisami na mbeka, akomi mbeka mpo na yo. Solo, mwana na mpate akangisami na nkamba na maseke na etumbelo. Okokaki kosala mbeka na mwana na mpate. Mosala na yo na kati ezalaki na koboma mwana na mpate. Nganga monene akozwa makila, akozwa makila mpe na bososoli makila na mwana na mpate esikoli esikoli masumu na yo. Nganga monene alakisi Klisto solo na likambo oyo mwana na mpate na nganga monene elakisi likambo moko. Na nsima na wana mwana na mpate akufi, nganga monene alakisi Klisto oyo na bososoli azali mobikisi asekwi. Levitike 4, 27, 35 Soki moto na bato mpamba asali lisumu na koyeba boye te, ekosala ye likambo moko na kati na makambo malaki Yawe, akoya na ntaba mpo na mbeka na ye, akola, akolalisa loboko na ye na mutu na mbeka na lisumu mpe akoboma mbeka. Tozali bayebi na liwa na Klisto. Nganga mpe akozwela ye kozonga na bondeko na ntina na lisumu lisalaki ye. Klisto azali komemela biso masumu. Nganga monene akomi elilingi mpe akolimbisama. Wana nde libongisi ezali kolakisa elongi na masumu. Na bongo ozalaki kotia maboko na yo na motu na mwana na mpate. Totanga oyo mokanda na boyebi na Bayuda elobi na likambo oyo. Elobi, Kotiama na maboko na motu na mbondi ezali Motindo na momesano wapi kozongisama mpe kotindama na masumu ezali kosalama. Na mbeka nyonso ezali na likanisi na kozongisama, mbondi ezwi esika na mosumuki. Nazali na motuna mpo na bino. Boni, bateyaki bango sango malamu, iyo to te? Bateyaki bango ndenge bazali koteya biso lelo te? Bateyaki bango yango na, na elilingi. Soki batangaki milulu, bakokaki komona mosala na Klisto. Kasi molulu ezalaki mpo na bango kaka motindo. Soki bokomisi eloko moko motindo, bokobungisa ndimbola na yango. Nganga monene, mwana na mpate, makila, nyonso ezalaki kolakisa Yesu Klisto. Oyo azali mwana na mpate oyo azali kolongola mabe na mokili. Jean 1:29. Ye wana, botala ye, ezali elilingi. Ezali na ntina komona ete esengaki Abraham apesa Isaac na mbeka mpe esengaki asala yango na ngomba na Morea. Ngomba na Morea ezali solo esika wapi tempelo etongamaki, mpe tempelo ezalaki kolakisa hema, mosala na Klisto. Ntango bapasolaki ngomba na Morea, Salomo atindaki bato bapasola mabanga na mo Morea, balongolaki mabanga minene. Yango esalaki lobwaku katikati na ngomba mibale. Moko na ngomba ebiangamaki Golgota. Ezali kokamwa komona ete ngomba na Morea ezalaki kaka ngomba moko. Yesu Klisto akufaki na ngomba na Morea. Wow! Akufaki kaka na ngomba moko wana, na kolakisa liwa na mwana na mpate. Bana na ngai, nazali kokomela bino makambo oyo ete bosala lisumu te. Nde soki moto nani akosala lisumu, tozali na molobeli epai na Tata, ye Yesu Klisto moyengebeni. Boni, Klisto akufaki te, asekwaki mpe azali kolobela biso? Boni, mosala na Klisto esukaki na ekulusu to azali kosala eloko moko kino lelo? Azali kosala eloko moko. Oh, na solo, tala na masumu efutamaki na mobimba, kasi mosala na Klisto nano esili te. Soki te, ekokaki kosila na ntango yango. Klisto azali molobeli mpe tokoki kozwa lobiko kati na ye. Kasi azokisami mpo na masumu na biso, atutami mpo na mabe na biso, mpe na mapipi na ye biso tobikisami. Soki tokotubela masumu na biso, ye azali sembo mpe moyengebeni mpo na kolimbisa biso masumu. Esengeli totubela masumu, iyo to te? Iyo, mpe kopetola biso na bokesene nyonso. Boni, boyebi ete ezali na motei moko alobaka, ezali te na eloko moko na mabe eleki oyo na kolobela lolenge na bosumuki na moto? Nazali na sango malamu mpo na bino. Soki tolobeli masumu te, na solo tozali na mposa na eyano te. Tokoki kutu kotika Klisto, solo to lokuta. Ok. Bilembo oyo nyonso elakisi nganga monene. Awa ezali na esokweli. Esokweli eyaka nsima na mbeka. Mangomba ebele na nsambela bazali koya, balingi kondima bosembo na Klisto, bakoteli na ekuke, bandimi mbeka oyo na pasi na ekulusu, mpe bazali koloba, Matondo mingi, nabikisami sikoyo. Ezali na kosokolama oyo esengeli esalema, iyo to te? Kopetolama na mbotama na sika. Bongwana, mbongwana oyo ekozwa esika na kati na bizaleli. Esengeli eloko moko esalema. Esokweli elakisi kosokolama na nzela na mai. Wana esengaki kosokolama na esokweli, nganga monene azalaki kosala yango lokola elembo. Hema etongamaki na solo oyo na liboso, na kati na eteni na liboso ezalaki na etielo na mwinda, mesa mpe na mapa etandami, mpe nganga monene azalaki kokota kuna mikolo nyonso na kozanga makila te. Botala oyo ezalaki kosalama. Bokanisa, mosumuki ayei na mwana na mpate, ayei na mwana na mpate, mwana na mpate abomami mpe biteni na ye na kati etumbami. Oyo etikali ezalaki mpe kotumbama na libanda na mboka, mpe yango elakisi ete esengelaki Klisto akufela biso libanda na mboka, bakobomela ye na libanda na mboka. Nganga monene azalaki kobongisa eteni moko, eteni moke mpenza mpo na molulu. Biblia elobi na biso ete ezalaki na monene na lideso moke. Azalaki kolia yango na elilingi. Masumu oyo etubelami likolo na mwana na mpate ezalaki kotindama likolo na nganga monene, mpe na, na elilingi, mpe ye na elilingi azali komema masumu na yo lokola Klisto amemi masumu na biso. Nganga monene akoya nsima kopesa mbeka mpo na ye moko, mpe masumu nyonso etikali oyo etubelami mpe azwaki likolo na ye. Azalaki kozwa makila mpe kokota mikolo nyonso na hema mpe azalaki kosopa yango na maseke na etumbelo. Na elilingi, masumu na biso elongolami mpe etiami na mikanda na hema. Mpe azalaki kotika minda na kopela. Mwinda elakisi Yesu Klisto, mwinda na mokili, oyo ezali lolenge na sanduku na Titus, wapi alongolaki balangi ntango akweisaki Jerusalem. Bamemaki biloko nyonso. Toyebi te esika ezali lelo. Yesu alobi, Jean 8,12, Ngai nazali pole na mokili, ye oyo akobila ngai akotambola kati na molili te, kasi akozala na pole na bomoi. Mafuta oyo ezalaki na mwinda ezali kolakisa Molimo Mosanto oyo azali kopesa bomoi. Milinga na malasi oyo ezalaki kobima na etumbelo na malasi mpe ezalaki komata na mabondeli na basanto longwa maboko na ange kino liboso na Nzambe, nyonso ezalaki kolobela mpo na Yesu. Nganga azali kotumba malasi oyo elakisi mabondeli na biso oyo endimami na nzela na Klisto. Ezalaki na makila oyo ezalaki kotindama na kotindamaka masumu na biso na ema. Ngai nazali lipa na bomoi oyo ekiti longwa na likolo. Soki moto nani akolia lipa oyo, akozala na bomoi libela, mpe lipa ekopesa ngai ezali mosuni na ngai mpo na bomoi na mokili. Oyo ezali mesa na mapa etandami, mapa ezangi fulu, ezangi masumu. Na ndenge mosusu, ozalaki kokota ozipami na bosembo na Klisto. Soki ozalaki kondima mbeka, mbeka na Klisto, ozalaki kosokolama, mbotama na sika. Sikoyo okosala nini? Okokota na pole na nzela na Molimo Mosanto. Yesu azali pole na mokili. Liloba na yo ezali nini na makolo na ngai? Mwinda na makolo na ngai mpe pole na nzela na ngai. Mpe soki ozali na bomoko na nzoto na Klisto te, soki Klisto azali kati na yo te, okozala na bomoko na ye te, mpo ete ozali koloba na Nzambe na nzela na Klisto. Na bongo Yesu akomi moninga na yo moko, okolia, okolala, okomela mpe okotambola na ye. Yango nde ebyangami kobulisama. Biblia elobi ete soki ozali kobulisama okomona Nzambe te. Ezali kaka malamu te koloba nalongisami mpe ozali te kosala oyo nyonso ezali kotambola elongo na yango. Esengeli yo kozwa liboke mobimba to kotika nyonso. Ezali ndenge wana. Mesa na mapa etandami elakisi Klisto mpo na bato na ye. Ezali na mapa etandami 12, biloko 12, bikolo 12 na Israele, bapostolo 12. Mituya ezali na ntina monene. Biloko na solo ezali kosala malasi elakisi bomoto. Hebreu 9:3 Nsima na elamba na mibale, eteni na hema mosusu ezalaki na ebyangami esika eleki bule. Tokoti na esika eleki bule. Tolobi mingi, ntango mosusu osili kolemba, sala boye brrr mpe lamuka, lamuka. Banso, banso totelema malamu, mpo ete oyo tokosala ezali kitoko koleka. Tokotala na kati na eteni na mibale na hema. Bazali koyebisa ngai soki na ngai ebebi, ezali na ntina te. Hema na liboso elakisi komipesa na yo mpo na mikolo nyonso na Klisto, kosalela liloba, kosalela bomoi, kowumela kati na Klisto. Ezali lisusu na, na mituya na masumu nyonso etubelami. Eyokani na biso mpo ete makila ezalaki kotindama na maseke na etumbelo na solo, na bongo ezali na makasa na masumu nyonso. Nazali na sango malamu. Esengo na bino soki masumu na bino etindami mpe ekomami na hema. Esengo na bino. Ezali nsango mabe te, ezali nsango malamu, mpo ete masumu nyonso ekomami kuna elimbisami. Boni, boyebaki yango? Masumu nyonso botubelaki likolo na mwana na mpate oyo etindamaki likolo na nganga monene mpe ekomami na lola, ezali masumu oyo etubelami. Na bongo mokolo moko, ntango mikanda na lola ekopetolama mpe ekolongolisama na masumu nyonso, bakofongola mikanda mpe bakoloba, Tala motuya na masumu na Walter Veith. Bakotanga yango motuya ekozala ki, koleka kino ekoleka mbala koto 50 na mokili. Nazali na elikya. Mpe diabolo akokoma, akozala mofundi na bandeko iyo to te, mpe akoloba, Nayebi oyo naselisaki na moto oyo. Mpe ntango bakotala mikanda ekomami na solo, kasi ekomami elimbisami. Likambo mosusu, oh, kasi nayebi asalaki yango. Tala, oh, na solo yango oyo bakomi mpe elimbisami. Mpe soki akoki komona ata moko ezali na lokasa te, wana okomi na likambo. Na bongo, luka oyeba soki masumu na yo ezali na ema, tubela mpe tika. mpe okobika. Esambiselo ezali nsango malamu kitoko. Soki masumu na yo ekomami na ema, boye na lola mokolo moko nazali na sango malamu mpo na bino. Lisiko na Klisto ezali mobimba koleka na komona yo ntango okotelema liboso na Nzambe lokola mosumuki nanu alimbisama te, e, a, a, alimbisami te, kasi lokola moto moko nanu asumuka te. Kino wapi Nzambe akokoba kolongola masumu na yo? Kino etando ekaboli est na ouest. Ezali etando ezangi suka. Ezali na lolenge moko te komona yango ezongela yo. Okotelema liboso na Nzambe lokola nanu osumuka te. Okozala na makoki na kokota na lola mokolo moko. Soki masumu na yo ekomami kuna, ezali sango na kitoko koleka kati na mokili. Sango na kitoko koleka na mokili. Okoki kobanga eloko moko te soki otubelaki masumu na yo mpe otikaki yango. Boni, bozali lisusu kokanisa Marie de Magdala? Bokanisi ye lisusu? Ntango bayaki kofunda ye, Yesu alobaki na ye, Ngai mpe lokola napesi yo etumbu te. Boni, ezali na solo te? Oyo ezali ngolu, ezali ngolu na Nzambe. Nsima alobaki na ye, kende mpe kosala lisumu lisusu te. Wana ezali nini? Ezali kozongisa ye na se na mibeko. Mibeko na ngolu ezali kotambola elongo. Motuya na masumu ezali wana. Mbala moko na mbula, mikanda na masumu ezalaki kopetolama, mpe mpo na yango nganga monene azalaki kokota na esika eleki bule. Ezalaki likambo na kobanga. Azalaki na ngengele na nzinga na ye, na nzinga na ye, limona na ngengele, limona na ngengele, limona na ngengele. Ngengele ezalaki kobeta ngonga. Bazalaki konganga, eh, kokanga nsinga na lokolo na ye mpo ete soki akei kotelema na masumu liboso na Nzambe na bule, azalaki kokufa mbala moko. Mpe bazalaki kobimisa ye na kobenda nsinga na se na elamba na kokufa. Wana ezalaki kotalisa ntina nini ezalaki na yango. Ezalaki likambo monene. Nganga monene azalaki kotubela masumu na ye nyonso mpe kondimisama ete elimbisami. Mpe na nsima azalaki kokende liboso na Nzambe na bule. Azalaki kokota liboso na oyo aleki bule. Ezalaki na mibeko zomi, bitando na mabanga mpe banje mibale. Mpe nkembo na Nzambe ezalaki komonana likolo na mibeko zomi oyo ezalaki na mibeko na Nzambe ezalaki kopesa etumbu na liwa soki azalaki mosumuki. Ezalaki na ngwende na ngolu. Ngwende na ngolu ezalaki na wolo kitoko mpe ezalaki kolakisa ngolu na Klisto oyo ezali kobatela yo na etumbu na mibeko. Lisolo kitoko molai na ngwende na ngolu ezalaki ndambo na mopeko. Monyama wapi bazalaki kotumbela mbeka ya libanda na etumbelo ezalaki molai na ndambo na mopeko. Makambo oyo mike boye ezali kitoko. Na ndenge mosusu, bosembo na Nzambe ezali mpe monene koleka lokola ngolu na ye. Wow! Akokota awa, akosopa makila ekeseni na elamba mpe liboso na sanduku. Ezali na mibeko zomi na kati. Kimia mingi ezali na bango balingi mobeko na yo, libaku ezali liboso na bango te. Psaume 119, 165. Botala biloko na kati kuna, etumbelo na mbeka esokweli mpe pembeni mesa na mapa, et, mapa etandami mpe etielo na minda, nsima etumbelo na malasi mpe sanduku. Ezalaki kaka na lolenge na ekulusu. Ekulusu na elilingi na elilingi na yango kitoko makasi. Ebongaki makambo yango banganga bayingelaki kati na hema na liboso mpo na kosalaka misala na kosambela. Wana elakisi kobulisama na boumeli na yo. Hebreu 9:6. Bongo awa ezali biso na nganga monene oyo asili koleka na likolo, ye Yesu, Mwana na Nzambe. Hebreu 4:14. Tozali na libaku wana lelo. Biso tozali na nganga monene na motindo boye oyo afandi na loboko na mobali na kiti na bokonzi na nguya monene kuna na likolo, mosali na esika na bule mpe na hema na solo oyo etelemisami na Nzambe kasi na moto te. Boni, ezali na hema etelemisami na Nzambe? Iyo to te? To makomi ezali wana mpo na kozongisa biso na nzela mpe kopesa biso solo, to ezali bongo te? Alobi ezali na moko, nandimi ezali na moko, mpo Biblia elobi. Nde Klisto ayaki lokola nganga monene, ayingelaki kati na esika na bule mbala moko mpo na libela, mpo na makila na bantaba mpe na bana na ngombe te, kasi na makila na ye moko. Boye. Azwaki lisiko na seko. Hebreu 9, 11, 12. Klisto azali nganga monene. Mpe tala elamba na tempelo epaswami longwa na likolo kino na se. Mbeka na mabele esili, mibeko na, mbe, na mbeka esili e, e, etiamaki pembeni. Mpo na nini? Mpo ete ekokisamaki na Klisto. Soki lelo napesi mbeka mpo na masumu na ngai, nalingi koloba nini? Nakoloba nini? Lokola nasili koloba yango, elingi koloba mbeka na, na Klisto ezali mpenza malamu te. Bayuda balingi kotonga tempelo na sika mpe kozongisa misala na mbeka iyoto te. Nalingi kolobela bino ete ezali kotiola mpe na kokanisa masumu na bango mpe mabunga na bango te. Boye, bandeko, tozali na molende ete toyingela na esika na bule mpo na makila na Yesu na nzela na sika mpe na bomoi. Tozali na boyokani na sika na Yesu. Ezali ndenge moko na boyokani na kala, kasi ekokisami na Klisto. Sikoyo nakotala na Yesu, nakotala lisusu na bana na mpate to na bantaba te. Nazali kotala Yesu. Lisolo na tempelo esi esili mpe ekotikala bongo. Ntango na tempelo na sika, ndenge bazali koloba te, nandimi te. Zambi Klisto asili koyingela na esika na bule etongami na maboko te, yango elilingi na oyo na solo, kasi ayingeli kati na likolo mpenza. Mpo na nini kotonga mosusu na mabele soki ye ezali na moko na lola? Iyo to te, ezali na ntina te. Totala na mosala oyo na ntina. Bongo mpe Klisto asili kotombwama mbala moko mpo na komema masumu na bato mingi. Akomonana mbala na mibale mpo na masumu te, nde mpo na kobikisa bango bazali kotalela ye na mposa. Bongo ayebi kobikisa bango bakobelema na Nzambe na nzela na ye. Nyonso nganga monene azalaki kolata, bilamba nyonso ezalaki kolakisa Klisto, elamba na kati mpembe, bosembo na Klisto, elamba na libanda, efode, bilembo nyonso, balangi ezalaki kokangisama na ye, e, kokangisa, kokangamisa ye na ekuke, ekuke, ekuke mpe elamba na tempelo, libanga nyonso, mabanga 12, bikolo 12 na Israele, nyonso ezalaki kolakisa Klisto. Ata ezipeli na hema na libanda ezalaki ezipeli na libanda esalamaki na mposo na bantaba, oyo elakisi bomoto na Klisto, mpe na nsima ekoya balangi etiamaki na ekuke. Mposo na ntaba, Klisto azipi bonzambe na ye mpo na bato, Klisto mobikisi, mposo na bantaba etiami langi na motane, mbeka na Klisto, ezipeli na mposo na bantaba oyo bakangaki, bosembo na Klisto, ezipeli na kati mpo na ezipeli na bokonzi, mpili, motane, mwindo, Klisto mokonzi na kokamwa, Klisto mobikisi asonza asanzolama. Boni, ezali kokamwa te? Wow! Ezalaki na feti nsambo na mbula mpo na Bayuda ekangisamaki na mosala oyo nyonso ekomami na mibeko na Mose. Ezalaki na elilingi na oyo elakisi. Ezalaki na Pasaka, oyo ezalaki mbeka na mwana na mpate, oyo elakisi kobakama na ekulusu. Ezalaki le 14 Nisan. Na nsima, feti na mapa ezangi fulu mokolo oyo elandi, le 15 Nisan. Ezali Klisto, nzoto na Klisto, Klisto kati na lilita. Na suka, feti na bambuma na liboso, le 16 Nisan, le 14, le 15, le 16, mikolo misato elandani, vendredi, samedi, dimanche, longwa kobakama na ekulusu kino lisekwa. Atako na feti na, ba, na, na bango na mbula bazalaki kolakisa Klisto. Boni, yango ezali kokamwisa bino? Wow! Mpe na nsima ezalaki na feti na bamposo, le 6, le 6 Sivan. Ezalaki mikolo 50 na nsima ezalaki na Pantekote. Bazalaki kokanisa ntango mibeko epesamaki. Eloko na kolongisama. Lolenge nini kosala sembo na kotalela, kozala sembo na kotalela botosi na yo, ngolu euti epai na Nzambe. Sikoyo bazalaki na bisalelo nyonso ntango moko wana batindamaki mpo na koteya Klisto. Eyano na likambo oyo na masumu. Mibeko epesa, epesi ndimbola na masumu. Klisto azali eyano na likambo na masumu. Sikoyo ntalo na lisiko. Boye kelelo mitano, feti na kelelo, Tishri ezalaki kolela na esambiselo, mpe lingomba na boyei na mibale, mokolo na mbeka na masumu, esambiselo na liboso na boyei, le 10 Tishri, mpe na nsima feti na ema. Totala malamu moko na feti oyo, mokolo na mbeka na masumu. Likambo na lisiko ezali koya nsima. Boye, mokolo na kopetolama na ema na mabele, likambo moko na ntina, mokolo na esambiselo. Yango wana nde elakisi. Bazalaki kobeta kelelo, do, do, bakoya na ntaba mibale. Moko ebiangami ntaba na Yawe, mpe mosusu Azazel. Ezalaki nini? Ntaba na likambo. Kasi Azazel elingi koloba mobateli mabe, Lucifer. Bakompona na mpwasa mpe bakomema ntaba na likambo na esobe. Bazalaki koboma ye te, azalaki kokufa te, bazalaki kobimisa ye kaka na libanda na mboka, kasi bazalaki koboma ntaba na Yawe. Boye kolela na kelelo ezali elembo na esambiselo, Apocalypse 14, 6, 7, Joel 2, 1. Mpe bazalaki koboma ntaba na Yawe, mpe nganga monene azalaki kokota na makila na esika eleki bule. Boni, bokanisi lisusu ngengele mpe nsinga bakangisi na lokolo? Hebreu elobi na kati na oyo na mibale ezali na esika eleki bule. Nganga monene ye moko azalaki kokota mbala moko na mbula, na kozanga makila te. Levitique 16:19. Ye akobwaka mpe ndambo na makila yango na mosapi na likolo na etumbelo mbala nsambo, mpe akopetola yango. Yango ezalaki kopetola hema, mpe akopetola yango mpe akobulisa yango na ntina na mbindo na, ban, na bato na Israele. Bokanisa oyo, motuya na masumu nyonso ezalaki kuna mpe esengelaki kolongolisama na hema. Boye ye akosala eh, kozongisa na bondeko mpo na esika na bule oyo nde ema na liboso na ntina na mbindo na bato na Israele mpe na ntina na bikweli na bango masumu na bango nyonso. Akosala mpe bongo mpo na ema na koyangana oyo, oyo uh, ezali na bango elongo kati na mbindo na bango. Boye eloko mobimba esengaki kopetolama na masumu nyonso. Likambo na kokamwa! Na bongo, nganga monene na nzela na molulu na ye azalaki komema likolo na ye masumu nyonso etubelami na mbula mobimba. Azalaki kobima mpe kotia maboko na ye na ntaba na, na, na likambo. Azalaki kofina maboko na ye likolo na ntaba mpe azalaki kotindela ye masumu nyonso. Nani asumukisi bino? Sa Nani asumukisa, asumukisi bino? Satana nde asumukisi yo. Satana asumukisi yo. Soki Satana asumukisi yo, masumu wana etindami na ntaba na likambo Azazel, oyo azali kolakisa Lucifer, mpe mokolo moko akofuta ntalo mpo na masumu oyo elimbisama. Soki nano otubela masumu na yo te, nani akofuta yango? Kaka yo moko. Wow! Sikoyo azali lisumu mome, azali lisusu momemi na masumu te, mpo ete Biblia elobi soki azangi, ezangi kosopa makila, kolimbisama mpo na masumu ezali te. Na nsuka bazali komema ye na esobe, mpo ete na mokolo yango kozongisa na bondeko ekosalema mpo na bino, mpo na kopetola bino, bokozala mpeto na masumu na bino nyonso liboso na Yawe. Levitique 16:30. Na bongo mokolo na esambiselo Okotelema liboso na Nzambe na masumu boni likolo na yo? Ata lisumu moko te. Boni ekoza, ezali likambo na kokamwa? Ezali kokamwa. Kopetolisa na, na Yesu ezali mobimba. Okotelema liboso na Nzambe lokola moto nanu atikala kosumuka te. Lisiko na yo ezali mobimba. Boye toloba na likambo elongo moko. Yesu alobi bongo, ata masumu na bino ezali motane lokola ngola, Ekokoma mpe lokola mbula pembe, ata ezali motane lokola makila, ekozala lokola nkunza na bampate. Soki totubeli masumu na biso, ezali na ntina. Ye azali sembo mpe moyengebeni mpo na kolimbisa biso na masumu biso mpe kopetola biso moto ebwani na masumu nyonso. 1 Jean 1:9. Ezali na bateyi mosusu oyo bazali koteya likambo ekeseni na oyo. Bazali koloba ete na ezali kotuka mone ezali kotiola monene koleka oyo na koteya lolenge na bosumuki na, bomo, na moto esili kobungisama. Esengeli biso koyeba mpe kotubela masumu na biso soki tolingi kozwa lobiko. Na bongo ekomaki ntango na kotubela na suka, ntango na kopetolama, ntango na esambiselo, mpe bango nyonso bazalaki kosala yango te, bazalaki kolongolisama na kati na bato nyonso. Yango nde sango na ema, kopetolama na ema. Mpe alobelaki ngai ete mpo na mpokwa na ntongo 2300 na nsima esika na bule ekopetolama. Daniel 8:14. Ngonga ekoya oyo Klisto akokota na eteni na mibale mpe akobanda kopetola tempelo. Mpe tokosalela lisakoli na mbula 2300 na liteya mosusu na nsima na mikolo nkota 2300 ema ekopetolama nde esambiselo ekobanda. Biblia elobi, Ezalaki ngai kotala kiti na bokonzi etiamaki mpe moto moko oyo anuni mingi afandaki, basambisi bafandaki mpe mikanda mifungwamaki, mpe mpe namonaki lokola mwana na moto koya na mapata na likolo, mpe akomaki, akomaki epai na oyo anuni mpe abelemisaki. Abelemisamaki na ye mpo ete esili kopona mokolo wana ekosambisa ye mokili nyonso. Acte 17:31 Esengeli biso kokeba na esambiselo ezali koya. 2 Corinthiens 5:10 Mpo ekoki na nani na biso nyonso komonana liboso na esambiselo na Klisto, ete moto na moto azwa yango ekoki na ye mpo na misala misalaki ye na nzoto, soki malamu soki mabe. Na bongo, wapi olingi komona masumu na yo, na mutu na yo to na kokomama na hema? Na solo, luka, luka oyeba ete ekomami kuna. Nkolo akosambisa bato na ye. Tala motuya. Soki motuya na yo ezali molai koleka oyo ezali koka, ozali kokanisa, na bongo ezali malamu mpo na yo. Kasi soki motuya oyo ezali mokuse, okoki komema likambo. Omituna mpo ete oyeba soki ozali kati na Nkolo. Tala, nakoya noki, mpe libonza na ngai ezali na ngai mpo na kopesa na moto na moto lokola ekoki na mosala na ye. Apocalypse 22:12. Kozonga na Nkolo ekomonisa makambo oyo. Nabanzi ete tokoki kobanga eloko te. Mikolo 2300 ezali ntango ekeseni. Ebandaki na 457 liboso na Yesu. Soki bobakisi 2300, tokokoma na mbula 1844. Ezali ntango moko na ntina makasi. Ezali ntango moko na ntina makasi. Ezali ntango oyo bakomaki Manifeste communiste, mibeko na bomoko. Ezali ntango oyo makomi na bofuluki na nyama epanzamaki na mokili na solo 1844. Ezali mpe ntango na boweli kati na Masiya na monguna na Masiya. Banzembo mpo na kowangana bokeli ekomamaki na mokili. Ntango moko na ntina, bobanga Nzambe mpe bopesa ye nkembo, mpo ete ntango na kosamba na ye eyei. Mibeko nini ekozala na esambiselo? Totuna Biblia. Bosololaka mpe bosalaka misala lokola bato baoyo bakotalela ete bakosambisama na mibeko na bonsomi. Mibeko nde ekofa, ekozala efandelo na esambiselo. Jacques 2:12. Toyoka nsuka na likambo. Ecclesiaste 12:13, 14. Tosa Nzambe mpe batela mibeko na ye. Yango ezali mosala na bato nyonso, mpo ete Nzambe akokomisa misala nyonso epai na kosambisama, elongo na makambo nyonso mabombami, soki mazali malamu soki mazali mabe. Boni, tozali koyoka lisusu mateya na boye lelo na mokili? Te, te! Soki bolingi ngai, elobi Yesu, bokotosa malako na ngai. Jean 14:15. Balingami, Soki mitema na biso mikokweisaka biso te, tozali na molende liboso na Nzambe, mpe soki tokolomba eloko nini, tokozwa yango epai na ye, mpo ete tokokokisa malako na ye mpe tosalaka makambo mazali malamu na miso na ye. 1 Jean 3, 21, 22. Ezali nde polele koleka boye? Senga bolimbisi. Nzambe azali kotia yo na se na ngolu, mpe motuya na masumu na yo ekokomama na ema. Kende mpe kosala lisusu lisumu te. Lia lipa na bomoi, mela mai, mai na bomoi. Mema pole na mokili, wumela, lia mpe mela nsambela na yo. Ezali na ntina te kosalela ndambo na nsambela. Ntango Klisto akoya, okopetolama na masumu na yo nyonso. Ata moko te ekotikala likolo na yo, libungi ata moko te, mpe bosembo na Klisto ekozipa yo lisusu. Soki tokotubela masumu na biso, ye azali sembo mpe moyengebeni mpo na kolimbisa biso masumu na biso mpe kopetola biso. 1 Jean 1:9. Bobongola mitema mpe bobutwa nde bopetolama na masumu. Yango nde nsango malamu tozali lisusu koyoka te, kasi ezali solo, bandeko basi mpe mibali, ezali solo. Ndimela Nkolo Yesu mpe okobika. Kasi kondimela, kondima oyo ezangi misala, oyo ezangi misala ezali kondima na kokufa. Tika ete moto na misala mabe asala mabe nanu, mpe moto na mbindo atikala na mbindo, mpe moyengebene asala boyengebene nanu, mpe mopeto atikala mpeto nanu. Apocalypse 22:11. Kala mingi te, mobeko oyo ekobima, ntango na ngolu ekosila. Soki ozali mbindo, ekozala lisusu ngonga te. Okotikala mbindo. Soki ozali sembo, puf, okotikala sembo. Mpe kala mingi te, Nkolo akozonga. Nkolo azali na motema molai epai na bino, alingi te ete bamosusu babeba, kasi ete bato nyonso bakoma kobongwana na motema. 2 Pierre 3:9. Ntango mosusu natalaka mokili mpe namitunaka, Nkolo, mpo na nini ozongi nanu te? Bato mosusu balobaka ete esengeli Nkolo asenga bolimbisi na Sodome mpe Gomore lokola nanu azongi noki te, mpo ete makambo ezali mabe. Kasi nayebi lolenge na Nzambe na ngai, azali na motema molai. Oyo awa ntina na, ba, na mpiko na bapeti baoyo bakotosaka malako na Nzambe mpe kondima na Yesu. Yesu azali koya kala mingi te, azali koya na mapata na lola. Mpe yango nde libondeli na ngai ete moko na moko kati na biso asosola malamu ndimbola na kosalela ye. Wana elingi koloba te kaka kosala, kosalela ye mpe koyemba aleluya. Kon, elingi koloba kondima ye, kondimela ye lokola mobikisi na ngai moko mpe mokonzi na ngai. Mpe mokonzi azali oyo batoselaka. Kaka te mpo alingi kokonza ngai te, Nkolo Yesu atalisaki polele ete ayei kosokola makaka. Boni, ezali solo te? Ayei kokonza te, kasi mpo ete ezali malamu mpo na biso. Mpo ete ezali malamu mpo na biso. Alobaki, Nakokoma mibeko na ngai na mitema na bango. Oyo nde ekozala boyokani na sika, mpe na ntango mibeko ezali na motema na yo, okoluka kosala oyo ezali mabe, okoluka kosala oyo ezali mabe. Nazali koloba na bino, boyokani na bino ekofuluka. Bolingo bozalaki na yango kati na bino ekofuluka, lolenge na yo nyonso ekofuluka soki ozongeli botosi mpe boy, na boyokani na botosi epai na Nzambe. Mpe eloko moko te na kobangela esambiselo ezali te soki otubeli masumu na yo, eloko te. Atako motuya na masumu na yo ezali molai koleka, lokola nasili koloba yango, soki ekomami na lola, malamu, elingi koloba nyonso ezali wana. Tika yango mpe bwakisa yango. Wana nde libondeli na ngai mpo na bino. Lobi, tokobanda kotala na ngambo mosusu na ndako. Nasali nyonso nakokaki kosala mpo na kotalisa bino oyo esengeli kosala mpo na kozwa lobiko mpe boyokani malamu na Klisto, mpe oyo ezali kolakisa. Lobi tokotala na bokokani. Tokolakisa monguna na Klisto na nkombo na ye. Nayebi ete mingi bakozokisama soki bokangeli ngai kanda, bokangela ngai nganda kanda, kasi bokangela liloba na Nzambe kanda te. Bokoki kobwakela ngai tomati, kasi boya kolia lisusu mingi liloba na Nzambe. Mpe totala soki tokoki kokatisa elongo. Matondo mpo na boyei. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished and Christ is.